Sur nanga lelo ezali nebi que vous a branché nebi que vous a wana vous la patrona ce qui est là au banini la patrona elle a vu toujours va bien bon c'est tellement makasi histoire nanga lelo ezali et ana ndeko mobali moko ayekoluka la patrona na balandi à Chris London TV, hein, c'est toujours votre humble serviteur, hein, le Jocelyne Zimbo, autrement dit la patrona la bino bolinga mingi, la patrona appelle la bino tellement fort, na confiance au web ça Chris London TV, hein, Chris London TV la bino toujours makamba bien, makamba kitoko, ba histoire bien, ba histoire au sepela na makasi, quand la confiance au web ça moi na bino leki na bino ya na bino maman la bino Jocelyne Zimbo la patrona quoi la patrona lobela bino toujours boza jamais déçu quoi na Chris London TV balobi bokota bo s'abonner massivement na Chris London TV hein bokota ebele bokota Chris London TV et bombe bino makamba kitoko et bombe bino makambo ya malamu tellement la patrona na Big Love TV na Big Love aeli bino sur histoire ya sika kaka ndenge bolandaka émission ya la patrona bolandaka Big Love la patrona lobby bo s'abonner massivement la Chris London TV so ngomuna la patrona ngomuna Jocelyne Zimbo omunika na Chris London TV omuna eka awa parce que awa nde basola bien basola kitoko quoi merci beaucoup na bato nyonso bolandaka émission nanga bolandaka par hasard bolandaka Big Love na pesi merci beaucoup na mama sociale ye moko mama Rosette Pamps na Londres sikazali na pesi pe ba merci belé na bato ba partage ka émission nanga na moni jamais sigo na moni Irmine Lubieko na moni Sarah Luzala na moni Sarah Limbaya donc voilà pena ba bureau nanga quoi boza tellement belé au bolandaka émission à la patrona et bon émission lisolo nanga lelo ezali nebi que vous a branché nebi que vous a wana vous la patrona ce qui est là au banini la patrona elle a vu toujours va bien bon c'est tellement makasi histoire nanga lelo ezali et ana ndeko mobali moko ayekoluka la patrona abila la patrona naika toujours pesanga conseil na bato balandaka yo bapesanga conseil na mamboyo ekomeli ngai nabi la patrona zawana zoyokayo histoire ndeko mbalo ezani ndeko mbalo akutana tellement la ba déception na mamba bolingo abila patrona la linga basi ya sorte nyonso mais nakutana agana déception nakutana agana ba déception abina la nyonso nana mbongo abina sala na nga nazwa na mo salaire na nga bien abinda kunangeza nango grave mais bien nalinga mwasi makasi nakoka nanga nayebanga ndenge bakosa mwasi ti nabinde batrompa mwasi ti mais pourquoi ka basi o nyonso nga nakutana na bango ba décevoir ngai nayebi ti la patona talanga na osu na mabe talanga non Nathalie na non oza bien oza présentable tu es beau asan ba qualité nyonso mwasi lingaka et pas mobile mais la patrona pourquoi la déception pourquoi nazokutana nango wana lobelanga na nso ezali ngabino naza posa nayoka histoire na ye ezaki tellement que azaki ba possibilité na ye azaki déjà na bambongo na ye akoma koluka mwasi akobala mwasi asana ndako parce que âge déjà epusanaki famille ka ndenge ezalaka sala obala mbongo na oyo toyoliaka toza na posa soki toyei na ndako sani epasuka nde na famille ezalaka kaka bino kobala na ngai mais
nazoluka nde mwasi malamu, mwasi oyo akopesa nga mutu pasi te, mwasi oyo akoya asukila mbongo na nga te, asukila écran plasma te, asukila bakisi na nga te, asukila elo mo te ya ngai. Nazoluka mwasi malamu wana ameki mpe kosobola kaka na mikolo ndenge ezalaka. Mikolo bayebise so ozoluka mwasi kende kaka na église, toyebi te place nini mosusu biso tokotini mpo ozwa mwasi malamu. Kende kaka na église osambela wapi na église na biso kutu nalinga tellement ebele badéception mpe nazwa te batindi na église moko babikende koma membre ya église wana koma na openza kosambela kuna toyokaka abinga na sambela kuna na ye basere na biso église bazalaka bien basere wana mpenza nano yoka bango na makambo mabe te abengisi na église na bango. Les garçons peut-être andoluka mwasi alandika vie wana église place vie wana sambela kalbi menga ka église na bino tamsu na korozwa mwasi malamu kuna akoma na epe monzimi dimanche akendaka dans chaque semaine oba programme nyonso ezalaka na semaine azangisaka te akendaka na ye asalaka mpe badon ndenge ezalaka mais amilakisaka te soki na église basengi par exemple baza na posa ya micro omona osomba micro amilakisaka te alingaka toujours passer abomba ye passer mpe abombaka ye kaka ndenge ezalaka akobi na ye kaka na église wana asambelaka na ye kaka asambelaka na ye kaka nde aye kokutana na fille moko boye aza intercesseuse car na église wana asolisi mpe la fille mpe asolisi na ye bien bakoma na bango mpe kosolola koya na église boye fille wana kutu alinga akotisa ye mpe akoma intercesseur vu que mobali mosala ndenge ezalaka ebandaki kopermettre te na batemps oyo bango la fille bazwaka mpona baprière kua esimbaki te bakoma na bango mpe kosolola nde aye koyebisa vie wana ke non namoni fille moko boye wana nasepe na ye makasi mais nazokende no malembe nalingi vraiment nakende na masolo no malembe nayeba ye no malamu nayeba famille na ye nayeba mpenza place abimilaka nayeba comportement na ye avant ya kolinga ye parce que naboyi nakutana susu na déception eleki tellement ebele mpona kosala su mwasi confiance ekomi pasi mais tellement que age mpe ezokende nakomi na posa mwasi na choix te donc il faut kaka naluka mwasi vie wana mpe aconseille kaka ndenge olobi nga naza wana na osoutenir oyo lokwa oponi déjà fille wana nga mpe no part na ngai nayeba toujours kolandela ye akobaka na bango mpe basolaka normal na fille wana nayebisa na ye mpe fille yango elo te na mpe ayebisa ye te ke o nasepeli okoma mwasi na nga alobela ye elo te basolaka kaka namonaki yo te na église jour mosusu bakokutana kaka bo na église dimanche ozalaki te non dimanche nazalaki occupation moko boye basolaka normal asenga mpe fille wana nimero na telefone fille wana mpe aboya te frère kaka église kwa apesa ye nimero bakoma mpe kosolomo kobengana lelo kilse eza aire nini lelo mpena na oya te bapesa babenganaka bakomanaka sur les garçons santé permettre te akobenga fille non lelo naomona te na prière lelo parce que santé mobulu basololaka na bango kaka bongo basololaka ti mobali wana aye kovandisa vie wana memaki ye na église afandisi ye ayebisi ye ke non na komi sikoyo kosentir prêt ya kopropose fille wana akoma mwasi na ngai vie wana mpe memaki ye na église abi mwana wana mpe na nayokele na sango mabe te nga nasepeli na choix oyo osali kende nasuete yo kaka babonne chance nayebi ke esimba nango kaka les garçons mpe abengisa mpe fille yango jour mosusu quelque part ayebisi oyo nyonso abomba na motema mpona fille wana alingi mpe la fille mpe kande eza fille yango mpe asambelaka makasi wapi no fille wana asambelaka makasi alataka biloko ya milai donc biloko ya mikuse mpa na ye ekotaka te alataka biloko ya milai donc abombaka nzoto na ye bien eloko atiraki mpenza mwa mobali wana epa la fille parce que amona ye azalaka simple alataka biloko ya mikuse te donc abombaka nzoto na ye ndenge mpenza bamama na biso ya kala nde banda obombaka banzoto na bango nde fille wana ase comportaka ayebisi ke non eloko ya atiraki nga mpa na yo namoni oza une fille calme bayebisi nga mpe kozalaka poli nde namona obomba nzoto na yo nafandi mpena na étudie bien caractère comportement namoni mpenza sava oza mpena mwasi onga nazoluka mpona tia na ndako nalingi yo mpona baaventure te nalingi yo ozala mama bana na ngai
alobeli nyonso o mobali akoko olobela mwasi mpe alobi na part na ngai nayoki me tikilanga temps na réfléchir na korépondre yo ekoleka 2-3 jours boye la fille mpe arépondre garçon wana abike non ngai mpe sikoyo nasepeli kozala mwasi na yo balingani na bango mpe mwasi wana ayaka mpe na ndako ya le garçon aye alambi asokoli mwa bilamba azongi mais la fille wana alobi nga passer na ngai ayebisanga eloko moko abinga na kopesa na nzoto na ngai te jusqu'à ce que obala ngai garçon mpe tellement azalaki na ye pressé te alingai la fille abia problème eza te ngai na olingo na bolingo solo na ye na vie na yo te mpo na amboye yo na ye na vie na yo te mpo na bebisela yo vie na yo na ye mpenza na bolingo solo nakomisi openda mwasi na ngai mpe na mokuwa na ngai donc ma chair de ma chair yango wana na omema makambo nyonso malembe na ngai pressé te kobanga na yo te na pas bien peine à trouver mon bal à solo ba vivre na bango pe ba vivre na bango si les garçons tellement zaki na aventuré te asengaki amuna famille à la fille pe je mususu a solo na maman na ye abike non naza na garçon mon boya so proposer nga azana posa aya ko senga facture mama pa yoki a problème te na solo ngona papa la vie ba solo li pe ndenge za ba ko pesa les garçons ko tinda pe enveloppe atindi enveloppe ka ndenge makambo ele kaka babengisi pe famille mobali ekokende basololi batie pe badate na bango pe libala wana babike non to bala na dans 6 mois car le temps de préparer makambo nyonso les cas nango pe tellement bien dans la fille na bolingo na mobali na eka ndenge ezalaka ba mois pe zo poussa na 1 mois 2 mois bazo continuer na bango bazo évoluer na bango ka ndenge ezalaka. Ma grande sœur chérie Hermine Zimbu. Ma grande sœur chérie, il y a mon thème quoi. Elle est tellement fort. Ma grande sœur Hermine Zimbu, il passe à la patronne, il passe à Jocelyne Zimbu. Ma grande sœur Moussou donc. Yependa, Jocelyne Alingari, Peka Mingi. Vous belle ou la patronne Alingari Mingi. Ma grande sœur Noéline Zimbu. Moutunanga ma tumbola la patronne. Raïsan Zimbu, mon thème c'est à Kwen. Elle a tellement fort, ma fille Sarah Luzala, Bazuapi, Sarah Limbaya, Bazuapi, Boza Mutema, Boza est la patronne, elle a tellement fort, Bénédicte Nitou, il y a bien un donc. Bakoba na bango pe baju na bango pe libala epusani basali pe makam na bango basali pe libala pasa pa ya pamboli libala fi pe ayokota na ndako bal penza se retrouver quoi bien voilà penda au moins si penza na banda luka jusque là na jeu non na mabe moroté non confiance totale à pesa pa moi sinae ba foutse penda salaire na e a royer la moi sinae a lié penda il était de paye a lié que non madame ba foutinga boy moi ça na peta mazaki maye ngala muntu ça donc moi c'est pas projet belé pour la mobile ba projet ngala moni mbongo to sala ngobo na moni mbongo to bomba ko to sala ngobo mobile penza bi o penza mwasi malamu alinga tellement mwasi na makasi po atika oyo kana tala kamwa mabete mwasi azo sunga e donc bambon e na pamba ti mwasi projet bela azo soutenir pena mbali ne makasi les kana ngope ba jour be ba fanda na bango ba ko bota mwa liboso baboshi mwa liboso mwana bango ya mobali bapesi ekomba enok nzambe pe osunga kaka ekopambola bango na deuxième mwana babuti mwana bango ya mwasi bapesi ekomba mikela bolingo ezokoba kaka eloko nini sikoyo intéressé la patronne na lisolo oyo mobala lobi nalinga mosi nanga makasi ju mususu na musala ka boye collègue nanga mo boye abengi ngai ya musala ya kite alobi abenga episinga izonga na ndaku kasi koyo nazonga na ndaku ngamu musala abi yozonga kana ndaku zongo yo obéi na zonga na ndaku oyeba eloko moko eso se passer na ndaku wana mobali pe kiria koyeba so likamni nango se passer na ndaku wana atiki makambo nyonso banda kosala atiki makambo nyonso aye pe abi kozonga na ndaku wana kobenga mutu te yozonga kabo garçon panyaka boye afongola porte akoti ake tina ndako mais problème on a akanisa ta mususu mwasi na ye malade
akota amona nyonso normal akota na chambre boye aye kokuta mwasi na ye na paster na bango donc mobali oyo paster oyo apambola libala na bango aye kokuta bango na mbetu baosala bolingo mobali wana aye juste mobali abila patronda na kweya nakenda olamukila na hôpital abita nakelambuka wana kozonga na nga ndako nakuta su mwasi te nakuta biloko na ye te abila patrona nalobaki makambo badeception oyo naboyaki yango nakenda olinga mwasi na église nabi nake na église naluka mwasi malamu nake na église mpe naye okuta na déception sikoyo oyebisa ngai la patrona nasala nini mama bana na ngai abi mama bana na ngai nazoya na likambo moko te kaka boye un jour kaka donc c'est kasalaka nde makambo wana banda kala asalaka nde makambo wana banda kala sikoyo jour wana mpenza ke oyo nzambe alobaka ke esala na yo mabe jour moko kaka bakanga yo abi nandimaki te natika koyoka te na likambo ya mabe ata na quartier nayoka te oyo mutu moko namona ye mwasi na yo atika koyoka te so azalaka seo mpo ya komona mwasi na ye nzoka abimaka na paster donc seke babimaka na bango banda kala alobi nakuti mwasi te mwasi place akei nayebi te mais eza na ndeko na nga moko ayebisi ngai nayebi place mwasi na yo akoma abila patrona yebisa ngai nakende luka mwasi wana nabondela ye naluka nayeba eloko nini ye asalaki abima na paster naza vraiment na posa aéclaircir ngai na makambo ebele nakovanda kaka boye te abinga mwasi wana asungi nga onaza oyo nga naza lelo abifuna yeba na nakotika ebongo te la patrona bato balandaka yo balobela ngai soki nakende luka mwasi wana to navanda na nga navanda nabala na nga lisu te to mpe nasala ndeni la patrona bato nyonso balandaka yo bayebisa ngai bapesa nga conseil parce que nga naza likambo osala te nazoyeba te nasala nini bato balandaka being love bosunga mwa mobali oyo ndeko mobali oyo asala nini napesi bino merci vraiment ya ebele bino bolandi émission na ngai ya lelo nalela bino tellement fort hein? Merci beaucoup nalela bino fort merci retrouvez-moi à la prochaine.